Oui, allô? Jude. Oui, maman. Déjà à l'école? Naza déjà à l'école. Ah. Bah si on dit des cours. Cours c'est bandai. Ça va. Nazo ya kuna. Nazo ya wana. Ça va, zelanga kawana. Oui, ça va. Nazo on n'importe école. Merci. Ok. Et alors, pour se ménager, bonjour maman. Bonjour. Bonjour. Ma beau. Likamte, ça y a tout sur la côte. Naeka kwa réellement so bandi cours na sepel de neve na kuti bandi cours et sepel singa makasi. Bon, maman moni biso awa. Ne kaka kombo ya complexe scolaire eloba complexe scolaire ngolo donc toza makasi penza pona ko tangisa penza. Toza penza dynamique donc ngolo veut dire dynamique. Nazana babangwana tozotanga déjà pour te cours c'est comme déjà musika. Na yebi ke o qu'il comme na la ki o ke na sepel moi na soka zui pe ce qui est qui tourne au sepel sayo. Akozo maman, akozo. Na olingana ya nanda kuna kutana mama na kanti na ko sepel sayo pe. Ako sepel makasi. Mais voilà, JD. Maman. Et tu bon on est quel combien? $25. Ah, peu ça papa $20. Merci maman. Mbala simando mon ananda. Merci maman. Merci. Madame a reçu. Bon, tu as besoin ça na kacha lupango. Ya ngonde permettre ngate pona komapini. Non mais c'est pas grave pour na uti na école ba ni fa on attendait bazo za ba cours na bango na ya dego. Uti kuna? Na uti kuna ngapona ke vérifier. Ya. Ni ba comme ya dego. Comme na dego. Na ese minute hein. Maman kama malelo mo yotala biso. Bon bino boya kana ndako. Biso boto senga permission mais maman lobaki. Bobo to yoki. Maman lobaki boy maman. Mami. Olenga kumona suka na yamba so bonga pe lo. Moi ba mona ngoko ka. Bali ka boya ndako te. Mami. Maman tinde comme ça. On y la faute na yo. Olingi bana ba ya te karati na vacances. Bazo sala grande surprise. Papa na kuna kolemba. Grande vacances. Et pas là yo. Kolemba bango. Surprise. Olemba Et bon on va boya ama. Maman. Aza bien na tike na ko. Nani ko pe faza na susi na mse ko mse ko na susi na ye. Alto ya kuna ko ya libela. Mais ça ya na bino kongo ya bino. Ngana kamwe yo. Ça ya na bino. Est-ce que mon roti que nga yana nga to solo? Bien ça ya na yo. Maman na se ya na ja vote. Na sepe Azana ngala. Aki ne bongo te Babila ya na kimia. Ngako kende kukuna ngamo. Ngamo na suka. Yo solo. Wewe biki na sepe makasi ndeba na baya minga. balela yo lokaba kufa. Yo nde la mona zo lokabola nga na bana. Poso linga ba ipa na nga te kana ba congé. Mais chance ka yo moko pe loko ye. To solo lango kaka. Wewe biki na sana sengo mingi. Liste ba député ba retenir ba candidature na bango. Kombo ya prof village chez en akati. Ya solo ya. Non ko piusi te yo kyango te. Donc eza wana Adolphe village papa plus moi bulle en tout cas. Oto mona osema kana bito ko voter. Siko noko ko bwakisa. Nazana sima batu nyoso baza tunanga. Lobi nani tomala le kaki na pokwa. Ayakotala biso ayakotala biso na pokwa. En tout cas amekaki ko solisa ngai mo masolo moko boye.
amonaki ke ifala yebisanga po ngai tosolola na yo yo moko yebi kaka yebiso mbale tosolola lisolo ya mama na mwana. En tout cas amekaki ko expliquer nga mwa likambo moko esalaki mwa pasi kuna na ndako concernant jour oyo soki anifa soki ezaki makambo soki ya professeur amekaki koyebisa oke yaya kozwa professeur te mpona anifa yo bandi kotomboka obandi koexplike ndenge ya vie na ye ndenge auta na Lubumbashi ndenge obongisi ye na miso ya basoda donc asepelaki nango te azomona lokola yo ozozwa ye lokola ke aza noko ya anifa te donc ya koloba un mot te mpona anifa te boboto yoka na nga na yebisa o akokoloba un mot te mpona anifa mpona professeur ya boya donc ya linga oyo ya linga sala ngana to sa oyo anifa na koko sala te likambo ke komika tia anifa na mesa likambo ke ka anifa donc ngana sepela ngai te tika nami ngana zubino na ajni na zubino na ajni na boya kibino non na boya bino te na bokoli bino na ndenge na sepela bana na ngana zubino lokwa bana mama kufi papa kufi na zubino na bokoli bino bongo linga na bota te ou bien bozana esongone na zakara mwana na moko bo sepela te makambo za ya ndaku ifalaki abenga ngai moko asola ngai yaya tala boitabo te yazo kada ani boboy ani fasaka mabela ndaku wana sikola sala anifa nini naza mutu mususu no yo makambo oyebi bana na likambo ko tungisinga bana bini fo ba yakuna ifo ba senga ni pona neza o yo zo lo bana ndaku no yango bana no ba autos sala o ya ngai nde to mari fo bi mwana na libanda ko yebisa bona zo to mari na pesa ya fanda ya limbisa ka sikola lo bani yo kana to lo ba no ko ba ngasu naza mutu mususu na yebi bino so la kite na e na yebi ni to ko so pona yo pona ni abima kuna makama ko yebisa o mais oyebi ke yanga na zo regret bo pesa respect na moni bo sakana na makasi na sali mabe pona bongisi ye na moni bo komo sakana nga ya limbisa te to ayebe ke nga za yana e ifala fanta kuna lokwa ko yebisa so nga fale soki ngai na lobi na lobi boboto lekisanga na kende na lobi siko so to za na lobi na yo boboto lekisanga na bima kokene na kanda boite yaya to mayo kama ni yonde yani nga za yana yaya problème quand on a problème ngana za yana yo so ko beke na za yana yo makamoko lo ikao kebisa poli pona ni
Ok, pas pour boto, ok, c'est ma caméra, ndako pour nani. Yona ni faut beaucoup faire la rani. Mais ma belle ni. Yona ni faut beaucoup faire la rani. Pour nani comme ça, ni fa olinge ya munene. Pour nani. Tomale. Ce qui a raisonné que yona zo ndengeni. Na kolisi yona bo yote. Na yebo boto le la tellement pour na koloba na ya na zo loba na zo ba nini. Moi bine na zo kibino. Hein? Ya na sali. Kanga mo na zo ko da telo mo mote. Na sala ni fani. Donc, il faut comme nous sommes salés dans ma pour la yo. Il faut que c'est un rapport. Hein? Pour la ligne de moi. Yo ça va ma côté. Hein? Quand on a yo. Il faut comme nous sommes salés dans c'est comme ma bé. Yo mutu kana ngalo babysit. Et y a moi tellement ko ba, y a ma banque pas mécanicien. Mais c'est ça. C'est quoi y a fait une ngodi? Na ça il a comme ma bé ndako. Ma bé ndako. Ya na sali nini ya. Hein? O ça il ok, dès que ça vous vote, ma kaba bobo tu ndako ya bana na yewana, oyo ba noko no moni ba ngone ba noko no ba za malamu, oyo za mabe, ayem sakayo. Poni to ya osanga ma kaba bana o ba sala ku ne ko bisanga ye. Boli mo melanga ye. Bobo ni mabe ndenge na bosi mo na moko, lisi moko na boma e. Loko la bosi ka ye moko, na boyi ko bota tata na bosi ka mono moko papa na tikinga ka na mono moko, na ke botele mwana tata loko la boko le ka ye moko na bino, mabe. Siko ni sani. Zoe lieko bomae ozuye okena ndande ko lo bobo to bo sangeli bo deli ngai puzo mwa mabe oyina sa iloni tomara yo za kibo elo ko ile mbushima be na bongiso ko mobali la tozola na yo ngo balani siko pepe na bomsa mwana nga mabe il faut tanga kesa sa mwana mwasi yo za te ta yaso ate na sa nyoso pona yo okozonga lubumbashi na ibisiyo na ndenge matima peka wana mikolo ekokita yo na ibisiyo po oyo linge balukela te balukela yo ya ngale kino bezo sanga lubumba soko yeba to zale kina ngai ndoke selanga likita kuna te oyoki bobo to langa muna komisie mutu ne ko miwala ya za kine ngwana ko bobo ba mistata batata mistata mwana couleur na e tala musu munene mwindu o musu susu batata moko lokola la fin de siècle calme la pesi mbongo abanda commerce na la tienne de la Chine Dubai ya iba kango Nela ngamba tela mapeka. E bongo yo beso na pesio. Tala, yemo na fani kai na bila boko la mwana ngamo ko pona pesa diente la. Ya pesa kango. Soki na pesa ngembo ngwana te sinera ko na ba ta moto ba sambo. Mutu na tata na e. Ya so na sali mabeli mbisa. Soko na beke za buzoba. Ndo sala kango te. Timbisa ngaka ya. Elambana simbi wana wazoya wana elambana simbi za force boya na ntoba.
bolanda ye na moloko azoteka bolanda ye botune pe sosa yo tikala kuna na ye dada ya koyebisanga monta kuna osa bokakola ye bolanda Tonton. Lambongo bien. Awa bloco baba collection d'Inde. Mafula. Otongo combien? Mafula pour la bina 2500. La bankema banwa banini. Otongo bien. Anga blo uchi kanati. 2500. Baka kola tele boy. 2000 francs. Ils ont mouqué. 1000 francs pour les 1000 francs à mouqué. Tonton. Vous avez un autre La boule bika. Tala. Tout matin, hein, au 1800 pour tara. Bankema banini moi blo msuna. On a marché noir. Te zoaka nezana zoaka 1300 pour na. A tu blo prix à marché blanche te zo comprend. Vous on a marché blanche. On a tous en plus haut. Là, vous comprend tout pour matin bino. Le tien rara chiffre en 1500. Vaccin à la moitié transporté là. Ça va, tout ça là malade. 1500 tout ça là ngamba moto plus ici. Ça va, tanga ngelanga tambo. Ça va, simba pantalon dans bon place. Fais ça en haut. Vous sur la guitare on est na lombo. Tout ça va bien. Et vous avez de la tendance à l'heure de mes anniversaires. Ça t'a mon bisou de joie à ma tête, il va marquer un billet. On a un cousin là, oui. Moi, j'ai mis le petit bain. Non, mon ozo quoi mon anka sa tomate. Thomas, habitant. Bon, zone. La tendance dans la famille Zanga, tu vas bouger à bout. Papi combien de To bandi 2500, abanda ya 2500. To sukili ya 1500. Tant non osuki. 6. Yo pena na position ozana ngono ozo kushaya ngana kolinga. Petit nangaye bebele batanda matapi pour nangaye. Isona bango. Ni ya monsuz. Ah, te moi banchara yo. Yango. So c'est mo la kan kwa nani. No mo ne lokwa to malambi ona wana otine bandaka. Tanga mbongo batwache. Ekoka. Alors écoute. Petit nangaye. Voilà vous en mouche. Est-ce que tu peux bien dans moi quelque part tu bailler à moi copo ebika. Na 1500. To kita talo. Force musonga na ngoye bien. Tala. Putain négligé Boga. Kuna balisi aussi. Ako nda piuso. Abi 1500 pe yango to kenda waso. Yawana bisi ya 1500. De la elamo mais ça vraiment lamba force nga dana sina monene nango. Yo kuta sac na haute. To bomba on kanga non se prendre force. Ndende ya mke. Nga non se prendre force. Ok yele ka kuna. Ngo to mama repo. Ndeko nango amela jamba te. Azalaka bongo. Ego lekele penzer en mone. Ah tu qu'on a 1500. C'est ya valeur 2500. 2500 kuna loba.
esinga kola na kiti atelo oh bondi kuna mosunde ya identa pe yo tala momo no kola kamula ngo atema longwa mais papa pourquoi il a posé à l'aise na bi longwa nyo yo kala ko bana nikuna oto na mo kongo na wa ko la sawa si na kati na baki soki na sio na miro te obangate mosusu pe yote bonjour oncle oliko tambola mingi bando yawo ofana ndako ligite kaka otamba ko tambola ngama oli monga ezaka kana mingi bukola ko simola nzoto omiyo ko mawala ndako bisalo ok ba coup de main tu m'as coup de main mon côté va dire moi chanter moi ça moi boulot otana soni tena ko joyo no modelo otana ngwana oncle soko uko to mbongo na wana nangana na nani oko ba coup de main moi ça ko tona donc non on va tenir là on a moi 500 euros otana pose pour on me la moi bien oli kamona solo be ojua ngo wapi bali kamona solo noko na jumbongo boy bon chantier moi za kuna watu ngapale kwa ngabe ngamelo kwa biso batamakasi ozo travail moi bora sa mo sana naona motema molamo okay noko na za mo Kristo motona catholique biso moibe jalaka te wana ebisio okay merci nzambe apambola sa mo sana motema molamo biso zo batona catholique okay merci nzambe azana kendo ko nifanda kuna lukamwa bilo kona ngo yakuna comme ça on va procéder dans zone na santé ça va bonjour kende maman yo soki ozalaka nganga soki ozalaka mazi yo eloko olukaka koto outi ndenge nini nakotuna te sikoyo eloko oza kotuna ngai yango wana soki nazalaka nganga natuni yo mpo oza kotuna koluka makambo yo mais papa mutu aza kobela yo olukaka nde makambo mpo ngai naluki ndikisi napesani amela oli te omemana esika yo olingaka tuene tiboni yo soko oza koluka na likambo na nzoto na mwasi oyo merci ngai nazonga nsima yo nde moto okomi tata na ndako ye misala koto outi na ye papa mona koganga na wana nde yango ezalaka solution tuna bato esika bokendaki ndenge nini bayebisa yo moza koganga oza kolobaloba oningi oza na problème moko abo bandaki kosala yo na misha yo talaka wana mise ayina na ndako oba aluka yo na likambo yo sepe ane mama belaka bakisi opesaka yo wana komemaka na bopitala bamindele wana changement nini nazwa akozwa lelo calma avandi après un mois ezongi akangami esoma après un mois ezongi akangami esoma omona ngo normal yango oyo meme mpa na nganga te wana nganga bayebisa oyebi ete nano omona ete oyokaka kaka zelo komona sene lelo basali ebe baconsilite ete basali examen zelo oyeba suite nango soki ozala nini soki akokontinue kaka na bapasi oyo ayokaka wana ponoko moto atinde biso kuna aza zoba te aza de preuve ke amema mutu azwa traitement kuna ayoka bien bikati lelo lokola noko no moto abalani yele ngala pesa tuyo te yo ndoko koyoka noko no mobimani kuna esi tozwaki solution nga nakendaki na ye tozongi nakozonga liso kuna mpona kende kozwa baresultat na esili naye kotika vanda kende otwa réponse na ye nga mpe nakotela bonga maladi nango na estomac na ye esila soki masili te yo nde okoyeba nazalaka nini mpona nga na nsima na nzoto te yango wana lelo okolia pe te malamu eleki awa osepe nango kisi nasombaki te mpona mama na ilisipeke ezalaka mpina bino bana mbwana byale nanyo okosenga mosapi abimanda cuisine lapide complet veste nange ezala Oza souci na ngai te. Merci. Mama vanda na okili. Ngana na souci na ote merci. Papa tika na ote na kotuna complet veste na ngai. Zulu. Ngana to lata naka. Ngana to lata naka. Yo. Bomani mo bana te bomani. Zulu. Mettez ici. Nazali kama robé. Mettez ici tout doit la quitte. Allez. Papa calme na to batya mutaza obela na kotuna complet ya veste na ngai oya nifa ila kanga na lata ka mukolo kuna. Kuna mi
au monde en bizarre. Et que ouais. Il y a des gens qui ont côté. Bien maintenant on peut la tête. Est-ce que yo tout n'en ndeni? Na bi ko zulanga raison te que na chambre na ngoko takate. Loba na ngai que na chambre no na lala ka kuna te me ko kota na ebite po chambre na ngeza kana fongola te. Malembe la bila malembe. Bisa kana ngana yo. Eta letero. Ezo kama kele ko makile. Merci oh monsieur Monika yo bien voté. Merci. Moi non Monika ka Zulu. Na tiki yango na kobelo ko moko. Botika makelele abulantula botika. Na kosela ko moko. Batika makelele te. Hein? Botika aussi. Bonne maman. Bien. Bonjour papa. Bonjour. Ça va. Pourquoi na salon? Maman muta obela. To uti centre. Fabio mo pa na rio. Ça maman so. Nazoka bien témoin na ngai. Nzoto no so pasi na estome nzoto ngisanga makasi vraiment. Maman bon que hôpital te. Mon bana même pas nganga. Oh papa. Ouais! Papa. Ah nzamba kitika yo moto ko ko. Bani ko ba makambo eza frete. Na buka no kota na kosi esili. Ani. Na utile na centre médical le docteur Mondo. Oyo ka docteur Mondo te. Na yebi ni. So kaza moto ko na yebi. Na ye ko lo ba makambo. Moi c'est pas là. Ngane papa. Ngane mutuna ke kuna na vivre musala neni neza ko salama aza docteur waza ko sala musala. Examen ya so donc examen so ba oyeba maladie nyonso eza ko tungisa. Donc ngaza na kangama pamba bestoma. Bakiso amemela kana hôpital na kinda kana mi. So ka zui traitement lelo calma après un mois ezonga kangami. Après un mois ezonga akangami. Tout à l'heure, et pas un docteur Mondo ce qui aux années. Comme ça, c'est mon mini que me la terre. Comme ça, je vais assommer mon mini. Merci maman. Je nous en bon sur maman mi. Papa, merci maman. Je vais parler à ma mère que merci. Pour tu n'as simté. Oh, tu fous la caca. Et c'est ma sérieux aussi quoi. Eh papa pardon maman mini ko boy. Maman moto papa. Eh. Mbego ndenge telo ko makako nyama. Essuyo. Bima. You cannot pass. Bimani. Bazali bana bangono surtout fo natanga na kuganya bayo kaka. Bazali bana. Ko ba papa te. Pesa alko mikinga moko. Force. Ata utupia kango. Faut pas s'aligner ensemble non côté que là. Force. Mamni non zolo. Tela ibisa. Tout le monde est gonoko. Azote qu'on a 2500. Donc heureusement, tandis que le place moto mais moi c'est écrit pour te mettre premier don. Quand que vous posez un deuxième go de kuta ina on a 2500. Pourquoi et pas botiki wapi? Et loko na uluka yango na botiki wapi? Papa. Non, vanda. Ah boye bisanga sika botiki na kende ko récupérer. Hein? Nino papa. Nini? Ba moni lindala la za koteka complot na uluka. Eza Zulute. Mais yango ngana wa. Elle ko nini la kisiro te Zulu moto à droite. Papa silika. Malembe. Yo papa yoka. Malembe est spécifique. Et bani nini? Yeli ndala kota na samba no pa kota kakuna. Yango na okama bato amoni e bango. Papa biso mo to sombi yango. To sombi yango na 1500. Eh, ça m'a mis ouais puis ça. 1500 to kako na 1500. Boso pa ali ndala. Garçon azo. Merci. Zulu na bombi Zulu na ko beta. Ya kangi Zulu moyibi. Yango te. Omoyibi la mana olu. Omoyibi la mana olu ko moni lindala. Malembe kimeza na ndako tozela kaka. Ko mama za obela. Kukuwendo aya. To banda nini? Ça va merci. Likambo za lete tozela kukuwenda kwa. Merci mamango. Est-ce que ça va na panda? Temsa mamana. Temse. Mama fanda na omuna mama za. O tika mama lamni na ngo mono za olu. Mais aza moto ayo kate. Ayo ka ndenge nini moto akotela katoka moyibi. Lindala yibi pese na delta. Akako teka mwana kama mitano. Force. Kasi za mwana ndeko na wewe. Tozongi na biso ya ekolo. Wana deuxième. Tozongi na deuxième. Bozana bimisa bimisa. Asa mwana ndeko na wewe moyiba famille na bino. Mwa bomba ngana makelele ta mwanzo kala mwana zoka nzoto biente. Papa ngana oya nabi. Maman botika bien. OK, madame. Nana kina malo bana ote.
Makele ngam na wako nzoto bien te. Papa ngana kuya, papa ngana kuya. Les trois reines. C'est à cette heure que nous nous sommes convenus. Veuillez nous excuser. Que je vous excuse. Anifa, est-ce que si ta mère, si je mets ta mère au courant de tout ce que vous faites ici, tu crois vraiment qu'elle sera contente de toi? Non, tu sais vraiment, c'est vrai qu'elle sera contente de toi? Non. Si Delta ne vous a rien dit, moi je ne suis pas facile à manipuler. Je suis très difficile. Trop même. Pendant que les autres traînent là-bas, à votre attente, vous vous déambulez. Allez, entrez. Bonjour, vieux. Les gars. Complet à veste na nga ya jaune eza. Vieux, Boga Marco. Est-ce que c'est dans ta veste? Beauté naturelle. Na bino ko banga mama Boga Marco. To ya ko pesa nga kanda. Na biyo ke na ko chef veste te. Ha? Una ko chef veste na nga te. Ha? Na ko tuno za lela nga pongi. Ha? Na ko tuno veste na nga yote mto te kanga. Ha? Nganga ni innocent. Malembe. Tala elikamba wanga na ezati. Esiko teki yango. Bato tekeli wana bayebinga. Do tekeli yango bana basi. Donc na malembe donc inaza likamba osala yote yebisanga vérité. Pour monter otekeli wana bayebisinga yango. Oteki vese na ngana kombe. Ve, alors la vérité bani. Apanza ngara na lubango. Nga uta pa maso nyamusha te ka bibende na bayagra. Elika bonani. Bon. Tika baba tika. Tika aza ko loba aza ko expliquer tika ikala. Yo. Loba. Papa tika ina to komi na comme loba. Aye. Si vous moi le besoin pour oncle Azar. Oncle Azar ni. Tellement le veste bato la tête to tu. Nengo uti ko teke la veste wa. O tu ngwa. Je veste. Adieu kuna na coopérant na 1500. Là on peut na damenga mote. Ensemble na ngote ki na 1500. Ouais mbongo. Pole yo ko tunga pa mama na yo ya ko mana. Mbongo te wapi? Mbongo ngota na ngoto kabuli pe na noko. Na pesi noko no wapi kabane noko no wapi? Mama omoni yango. Ah! Yo! O te wena na mbongo. Tika. Omoni yango siko. Yo! Yo, papa. Mbongo tala. Omo papa. Tala na kukutu na mona ngibona. Papa tika kaka. Loka veste. Loka veste c'est mon ani tika kaka mais. Moi za jité pour aller. Donc comment se permettre yé autant yeba kilo ke yake ngo teka veste aya na mbongo kama. Misenga tinjo seke loko. Nga. Na pesa ko mbongo tamba ve ba uta. Oh! O kabeli ngani mbongo na ibe loko te. Mona sango na liboma na mungamba. Papa papa. Ah! Luka ngambeni. Luka ngambeni. Sika nesa na. Papa. Mimi posa mo yini. Maman. Maman. Yo. Tumbaye. To tumbao. To tumbaye. To tumbaye. To tumba to tumba.